Nini odécouvrir ke moto wana azalaki na munduki? Biso toza ya lokumu, bainitié nakoyeba motu oyo ya mabe. Elekaki ndenge nini? Ngai nazalaki kolinga namonaki conseiller spécial ya chef de l'État mpo napesa ye mbote. Ntango nake, nazokolinga nakota, ye alingi adouble nga. Na sentir ere aleki, na signale soda, nalobi moto oyo aza infiltré. Nini osantaki? Osentir nini? Mais nabakili, nga naza initié. Sikoyo osignale. Na signale. Baretrouve revolver. Donc félicitations. Oko présente toi, kombo na yo na chefferie na ye? Aza président, deuxième président civil. Mboka ezalaki na notage na mboka basoda, tokotikala kozala mabe na ye te. Bon, sikoyo présente kombo na yo na Grand chef coutumier Bapende. Ye moto akangi moto ya bunduki wana. De Gungu. De Ngungu, chef coutumier de moto adétecte moto ya bunduki wana bakangi ye oyo adétecte moto na revolver awa. Wewe chef coutumier oyo adétecte moto oyo azalaki na revolver, aza chef coutumier ya Bapende. Osali ndenge nini mpo découvrir? Ngai, ndenge oza wana, naza initié. Balakisa biso soki mayebo oyo te, soki makambo eza na mboka kosala nga ifu na ya, nazoya bien préparé. Mabe nyonso na kosentir.